Et Santango. Eh, Bajo quitte, Bajo quoi? Bajo quitte, Et Santango, Bajo quoi? Igo Masengo. Wanzambi. Igo Masengo. Wanzambi. Ya Igé Romain. Prof. Yamboka, toujours Nathan. Et Santango. Toujours amour. Yagi Miguel, le roi de Chicago. Iko pato sala ki nakamu mokemba masababu mwani makoti si zene baludi tumpa mwana kona mote mamade Yagi Miguel, le roi de Chicago. Toujours Iko pato sala ki Natango monke mama saba bongwani Pakoti si zembe balobito kabwana Pona monke mama be Nyosu kaka po baluka pesa tango ekwe yama Pesa Ibrahima lo baki bosala bongo te ya ya Mashalote ya lo baki kosala bongo te ya ya Eima la benda na manzotwe Pesantango. Ya kanu gaso nangola. Feli mambula mambosa. Ingenieur Bobo Mike. Toujours. Meli kopato salaki. Natango monke mama sababu mwani. Bakoti si zeme balobito kabwana. Pona mote mamade. Liko pato salaki Natango mokemba masabambo mwani Makoti si zembe balobito kabwana Pona mote mamabe Mashalote Nyoso kako poma luka na sima kisi mama Mashalote alo baki kwa sima kisi te etikiwe Maluka bango moko bako silango Na benda na ngai nzoto ma Na benda na ngai nzoto ya gini koni Na benda na ngai nzoto ma Charlotte Na benda na ngai nzoto ma Ey ma, ey ma, ey ma, ey Meli ko pato sala ki Natango mokemba masababu mwani Makoti si zembe balobito kabwana Daniele Masao Busi nanga yoyo Ngana lebi Pesantango Mashalote Ibrahime Pesantango Ibrahime Zambe danyosa Pesantango Ataba mikie bakolo ngateme Pesantango Bisoto kozala se kaka na yo e Pesantango Mashalote pija verde Pesantango Uwo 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 bebe I wanna lie Uwo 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 bebe Shere nanga na bengo kayo mona mure Bebe nanga na pesa yontima nangai Yagi Miguel, le roi de Chicago, a son dossier. Mon passé a quitté, profond boca. Famille Mao, papa, canou gassan. Franky Kibambi, n'a comme un colela, yaya nangai. N'a pas sentima, et pas ya ma charlotte. T'es taille taille, la ménagne sa. Pesa tango Ibrahime Iko pato sala ki Natango mokemba masababu mwani Makoti si zembe balobito kabwana Pona mote mamabe Nyosu kaka po baluka pesa tango sila Pesa Ibrahime lo baki bosala bongo tebana Soki bosi mikisi eko simbate ngayo na bumba mankala
Toujours chez nous, c'est le boulot, chez nous on travaille. Toujours au présentant, on est même comme. Je ne vois pas de panza, individu, c'est ma vie systématique. On a si vite, il donc. Igoma Sengo, Wanzambi, toujours. Igoma Sengo, Wanzambi, toujours, Nata. Pas faire un mot pas. Salon Andy Bakung, Yagi Miguel, toujours au cas quand même les élèves. Yagi Miguel, Yagi Miguel est mon conseil, le roi de Chicago. Alberto Munga, le silencieux, toujours. Macha Watts, que j'avais. Mami, Awa, Bossa Mboka, Félix Mamboula. Wawa, Bossa Mboka, Félix Mamboula, félicitations, mon jeu, donc la musique à Bambote Bélé. Mon sanité Francky qui bat 9 mm. 9 mm toujours, Nathan. On veut que j'aime bien. Voilà. Ingénieur Sky. Ingénieur Sky. Donc, ingénieur Afan 600. Francis Manzapa. Donc, toujours, Nathan. Flamme et automobile ici. Donc, Flamme et automobile ici. Donc, ici, comme la moto est belée. Et puis, la moto est belée. Bonne année, c'est après 5 ans. On est toujours ensemble. Donc, quand la musique est dure, c'est bon, on a tête l'idée. On est ensemble. Donc, le travail individuel et salaire à Mabé, pas Panza Panza, on est là systématique. T'as des soldats, t'as ma chambre belle. Donc, ma chambre à Célébao, ma chambre à Lensol, ma chambre à Katimini. Donc, voilà. Daniel Massaro, mon petit frère, mon petit frère, mon petit frère, mon vieux Félix Mamboula, boss en boca, mon petit frère, mon prof en boca, les sous, prof en boca, doyen, mon petit frère, et puis salon en du barking, mon petit frère, mon petit frère, toujours, car on est là. Pas tout le monde n'a pas tout service, mon bro, car on est tous là. Mon nom est Bobo Mike. Donc, mes frères que j'aime bien, le moto de la musique. Macha Watts, Pichon Vert. Mami. Donc, la mère des Opinés, Maman Bane Bélé. Donc, soleil 4 coups. 4 coups, soleil passe. Le moto de la musique. Le salité, Tania Bongo. Donc, les Opinés Bélé. Donc, Marie-Claire, c'est que la malaïka, bambote de l'eau, donc. Mami qui s'entend, qui a toujours. Gloire Kalela, mon gros. L'ingénieur David Emmaille. Toujours Nathan. Les 100 ans, il nous a toujours besoin de Ibrahim. Ah ouais. I love you, chérie, mon thème, maman. Quand bébé n'a l'air, quand tu fais tes. Quand j'ai mis dans le vent, que c'est là. C'était fait mon amour, j'en ai sans la moutine. N'a eu quand tu cantes, ben j'en ai pas connu le balai. Et Santa Moyanga moutine, ma chalotte.
Ibrahim, Zambé, Agnoso. Nalela yo, mon amour, on s'en va monter, manako, le bayote, à tabalo billet, la boti kayote, à tabalo billet, la posa la cesse, manayo, mon amour, oh, nalela yo chéri, nalela yo papa, nalela yo chéri, na boti kote bonimo. Nalela yo chéri, nalela yo papa, nalela yo bébé, na boti kote bonimo. Suka suka bakolo bakenga na linga ya. Tango ba kwa mona lo pete na jese na mosabi ba kolo ba kena linga payo na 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 kosi pate na kosa la sena ya na kola na ya yo bonyo na na. Tika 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 bango bango ba, kena koko kate bolingo na yo e, mena yadi bolingo ezala pangpongo te, ezalinde intambo yadi te makana yebi, lelele o makambo mambongo na ye, mongo te bolingo mama, poza na mongo te boko linga yo te, mongo te bolingo u mama. Sokoza ni mongo, bolingo la ba. Eh! Iye mama. Soki yo sa ni mongo, bolingo pe e ite. Zala na mama, komo na bolingo. Mamu mamu wana. Bae babala kana mungwa bazawate. Bae babala kana makasu bazawate. Oya biso yekoma nimbongo. Tabali susute yekoma ngombe ye. Tabali susute yekoma ngombe ye. Mbongo ezalaka kubomba manakati ya mvelope. Melilo yekoma kubimana miso ya batoba ntanga ye. Soki opesi kombe bako ye batoba limona na kombe. Makamba sonye, tala makamba sonye, makambo mabongwani, makambo mabongwani, makambo mabongwani, mabongwani. Zala na mbongo yo mona bolingo pene na ya, zanga mbongo ye, oko mimoto gauye ye, ata oza bokare soki yo zangi mbongo, zero. Ato za kitoko, meuzanga mbongo, zero. Bonga na tunda bapake, azangi mbongo, zero. Zalanda mbongo, omu na elenya bulingo na yo. Ata oza elenya flu, mena mbongo. Kala mwasi ya kitoko he. Ata oza na yoni yoto he, zalanda mbongo. Kala mwasi ya mbiji. Mokile mbongo na he, makambo mbongo na. Bae babala kana makasu baza wapie. Bae babala kana mungwa baza wapie. Lila makambo mabongwa ni ozana mbongo. Ozana mbongo, ozana nyoso. La jambo mepo mauvais sabute. La jaye ye kotiko bomisaya. La jambo mepo mauvais sabute. Zala na mbongo ye ye kotiko mona makambo. Bato bakanisa kiko ye banezali mbongo.
Ibrahim Ebana, Isaya Makambo. Mama Charlotte, Isaya Makambo. Tokena Bango Nikolo, Skaya Ebana, Isaya Makambo. Flama Ebana, Isaya Makambo. Petit King Ebana, Isaya Makambo. Daddy Dimara Ebana, Isaya Makambo. Koyebane Zambango. Ma Charlotte, ma kambo ma bongwanye. Zalana mbongo, zalana mbongo, zanga mbongo mona makambo, zanga mbongo mona makambo. Okoki koko ma mokolo ye ye ndoki, okoki koko ma yaya ye ye ndoki. Po ozani mbongo. Bakoma kosakana na yo na famille, bakoma kobenga yo vega uwe komba soni. Kosanga mbongo, zanga valere, zala na mbongo, omo na pifona ya, zala na mbongo, omo na batebele. Ataba yebi yote, bako yemba ye, ba yebi kimigele te, bako yemba ye, ba yebi profa moka te, bako yemba ye. Payebi papa kalite bako yemba ye. Po raza na mbongo tala bate bele. Payebi pesa dango te ne bako yemba ye. Po raza na mbongo tala bate bele. Biso to zanga mbongo nanya volu kangai. Ata apela pamba ele kakate. Naka kabisenga senga ye. Ndeko luka na vi ye bobonga na vi. Tika gigo igoye, article 15. Débrouillez-vous, neko yoko mayanke. Article 15, neko débrouillez-vous, poyoko mayanke. Tala na zanga mbongo, nakoma moto mabe. Atana nzela mbote bazonisa kate. Malobi tipe wana ye kutaka bakate. Mais Naza n'a pas sa cocaba, mais mon nez sa terre. Pesa Ibrahime, n'a cabanini. Soki au pesite, n'a copé sa bamonini. N'a compia kera pamba pamba e, Nazanatina. Talabatu yamango, baye bakabango. Ataya le kite, bambo de kakofele. Ale kananzela ye ye yo kabambo te bele. Ata oye biete. Pesa Ibrahime, bonjour! Ata oye biyete. Ah, si non, si ma boss, salut. Ata oye biyete. Oh, ya kandu gaston. Bote na mate. Ah. O azana mbongo ye. Ah, talaba tembele. Ye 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 ye. Po azana mbongo ye. Ah, talaba tembele. Zanga mbongo, kumona bozo banayo. Zanga mbongo, kumona bozo banayo. Yo ke na feti, masanga na no bakabolite. Kote kuna mbongo ye, abandi kotinda ya ye. Na lomposo na yo ye, uke kotuna. Nenge nini kuna bazo kabula me awa na nikomite. Malobi papa zalanka me kuna bazo soma ya bango. Lelo ye koma bongo, yoze la moni ngate. Konseye, katie, zala, zala jel. Na kati ya vie, zala babare. Zala courage nebo, zala mobalie, zala courage nebo, zala mobalie. Alberto Mumba Bunda yeye, akoma moto. Tofe Mboka Bunda yeye, akoma moto. Yaki Miguel ya Bunda yeye, akoma moto. Salon Andy Barkinga Bunda yeye, akoma moto. Pasha Lote Bijovete, doye na bango. Abunda kala akoma moto. Pesa Ibrahim doye na bango. Abunda kala yakoma moto. Feli mambula ya ya yakoma moto. Pesa ntango. Toujours. Balobi reza conseil gratuit donc. Challenge. Ezui. Dans le livre, il y a partout.
On a bakabé la kangaïte, est-ce que yo kabaka? Bakabé la kangaïte, joka yo kabakate. O bakabé la kangaïte, yo kabakate. Et pesame la kanamoto, et a pesaka. Le boko e pesaka, bakata kate. Le boko simba libazi, et bangaka mousselute. Et zambé, bakoma bato. Zalama boko pete na la vie au komuna ye. Oye koye la yo ye di tata nzambe na la vie ye ye ba kosalisa bazangi ba pola kabaka ye kozongi la yo tango sama poko makaku e mabe na la vie ye ye ba kofungwa maka nzambe tata na likolo ya pesa biso pe mofele mais pourquoi biso na se ye ye koma ya kolukela ye makambo ye maneno Nini tu kwa tafuta maneno matambo. Ai, ingénieur Skaye, toujours présentant au Lubanga. Kaka ndenge zalaka chapitre belé, prof Mboka toujours matin. Aujourd'hui, le Lubanga Mokoma Batu. Donc voilà, dans la vie, c'est il faut être challengeur. Nenge Venamai Pasteur John Lobana. Donc il faut être challenger, il faut être bagarreur. C'est ça la vie. Donc bagarrer pour sentir dans la communauté. Donc à ce moment-là, il y a des gens qui ont dit mais personne n'a rien. Il y a rien. Mon ressort, rien à monter. Dans la monnaie, il y a des gens qui ont dit c'est ça. Être challenger, c'est moi. C'est partout, partout. Voilà, c'est un temps. Et alors, il y a un mot de quoi? Belé, belé, toujours. Voilà. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Bon, mama. La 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 yo lenge misheyi Iyo koma kone lisa na lukola bebe Koya lila kalibele la kama nae Tala na lili boli mwene nga yo zonga Zonga ye ye Vula matari etika kobeta Beiza Ibrahime na Londra ya aleni Masha la tempi zoberte ya aleni Nale la modèle kani boyo ni mamaye Kena linga kayo una kubo sola Asindo siye ye ye Profe ya mboka Salon songe la nga ibo imo Salon songe la nga mote mampasi Ige rome na lili Masengu manzambi wazambi Igo masengu wazambi Igo romeye Papa kalimao na lwanda Sala yo tonge langa igo ino nonga Bato banko miolo banke okimo ngaye Unazanganzi mbubani ngoyo nesho mkiyele Tala mwono moto ya sini moto kuhuli lambaya Eza Ibrahime na lombe ya gini kene Arbeto mungu ale silanse Naneli Ya gini kene le wate shikako Naleli ye mashalote kujavete na lombe Asima asima posa kilote Feli mamula mo posa moka Profe ya moka motema mpasi ya gini gini Flame moto mobilisi ya mona nite Aboka ya simo ya mona nite Oksijene nenge moko Angelou tempo ya mona nite Afrika na mbona, Afrika ye
Nalela ngoye ye baninga nanga Yali sano Tontala kona bango Elongo ye Tadidi mara Nalela shungu base Nalela gelare Base nanga kaya Ma chalote, mon thème passé, qui m'y gagnait. Zongae, zongae, yakae, yakae, bolingo, yo, pleuré, zina, nous poulons mon amour, père, il n'a pas dit que les amants. L'amour est, il a passé. Tangoto, n'a pas moto, y'a un comio, kené. Mais y'a peu si y'a manque, moi, pour passer mon ami, y'a mon ami terre, y'a bon.